Bonjour, bonjour. Bandeko nyonso bolingaka émission Zaba Mutu Zaba Valère. Na pesi bino bambote belé de la part ya Andy Wetu Zaba Mutu Zaba Valère ngai moko présentatrice ya émission Zaba Mutu Zaba Valère. Na pesi bino bambote place so bozali. Lisolo na yeli bino na poko lelo eza lisolo moko matata, eza lisolo moko mulunge, eza lisolo moko apasi. Ezo senga na yo mutu ozotala ngai, kozanga te ko s'abonner na site na ngai, kozanga te ko fina cloche de notification, kozanga ba vidéo na ngai te, kozanga te ko like pe kozanga te ko cha commentaire na yo. Lisolo na yeli yo eza lisolo moko vrai, lisolo moko tiko salema. Et salemi ezo sala passe na mutema. Alors mama bana abengi pona na pesa conseil, azo senga lisungi ya conseil. Lisolo sa on sepe lisio ko zanga te vraiment ko partager po mama azo senga conseil a ebite nini asala. Lisolo la biso ezali na poko lelo, lisolo ezali que confinement oyo to ebite ezo mema biso wapi. Confinement oyo soki sene a intervenir te mabale ko kufa bato bakoboma na ba divorce donc eza pasi pe mawa. Lisolo na yeli ezali ni papa na ndaku tonton aza marié na mwasi na ye na bana na bango couple eza malamu couple eza kitoko y a pas de problème baza pe la procédure à divorce te couple eza pe na maladie na moment confinement oyo ba mama biso tozo sepela parce que ba papa na biso baza ba pembe na biso toza ko sepela confinement oyo malgré toza ko sala te mais soki tranquillité eza na mona ndaku toza na biso calme tozo zelaka gouvernement et ça la musala nango afin que to bibato banda misala. Moment où il y a confinement, maman va comme sévère na mibali na bango. Pour maman zo ba ke musa les ate, papa go bi go ke ne wa, faut que des supermarché. O e pa piringa ezate. Ona kena nganda ezate. Ona beti sibana tout na jardin ezate. Donc biso nyonso na ba mibali na biso, na bana na biso to zona banda ko pour le moment ya confinement. Situation ni ne komeli couple oyo. Papa yo zotala ngai, be maman zotala ngai. Sans confinement, tant confinement ils allaient quitter, to profita qui na moi retard parce que chef nangai Moussa nangai c'est là qui retard métro besoin qui moi problème embouteillage boye to ba réseau belé mais dans moment confinement raison nyonso wana exact parce que on est là à la maison à part ba course et on ma bilo ko lia be pharmacie be hôpital nzoka ne papa azwa deuxième mois-ci azwa chéri na libanda asali na chéri wana 3 ans. Na 3 ans asali na chéri na ye bavandaka ayebisaka chéri na ye libanda ke nonga na mwasi nanga toyokanaka lisusu te tokoma na moment ya divorce etc to binde mibali bakosaka tokabona kutu ba chambre. Soka sala ndako na ye po abima amemaka mwana na ya 5 ans akendaka ne pa makangu. Donc moko bima na po biki mama biki azo betsa mwana tupo mwana lembi ndako. Nzoe ko betsa tu wana kene pa makangu na ye bavandi titi bazongi. Mama pe atimbela na ete po basi ya malamba tika bana baona bambali baona mwa liberté ko serepe makasi te pa kokufa mais aza na mwa liberté ya kotambola po serepe za mabe. Alors bandeko na ngai papa asira fi wana ki akobala ye boye basali ne 3 ans. Na 3 ans na basali bandeko na ngai mama endako ayebaka te ba mibale belé baza ba hypocrite. Basa pe na mama kangu libanda pe mwasi pe aébité mais quelque part ils ont bien pour la bomba mais quelque part ça cause des problèmes maintenant voilà les conséquences qui sont là. Alors bavandi tant batali moment de confinement les kangu azomona susu mobilité albino confinement oh ça fait ce qui 2 mois ce qui 3 mois auto so ki nga na mona côté mais comment ko benga pe comme ya ba tata po ba mama nyonso ba comme prendre ba téléphone ba mama to comme prendre ba téléphone to liko yoka te cha to liko yoka te donc to ça penza et vient ba téléphone voilà moi si sur la benga mobile doit acheter téléphone en mode avion donc ça est un peu compliqué voilà tant ma moi né à 5 ans kuna ba liaka ba meli ba zongi na moment confinement mobile azomona na te. Moi, il faut assez décider comme la somme benga yé na zo joie te fona kenanda kuna ye. Pour moi moi c'est dans la séparation donc moi je m'en fous ko ya eya. De le kangu a longwe na ndakuna ye a keti et pas ya moi c'est liboso
a fini bouton. Moi c'est le bosso tout on a noté un problème on a awa ouais a fond linda. Sans tali aussi les remarques bien basi o libanda. Bayeba ka souvent ka basi ya mandako bazaka champion ya koyeba mwasi ya ndako okoba utu mwasi ya ndako ayebi atayete mais ya kosala tout amiyebe de que mwasi ya ndako aza ndenge nini voilà un peu donc maman fongola qui porte papa fille wana côté na ndako tant kaka mwana na 5 ans a Monica ka fille wana oh tata ça va ayambi tata na ye wana o suko maman comprendre ndenge nini mwana na nga 5 ans ayebi tata oyo a PCP combo ya fi on peut biso a de temps ba combo te betaka masolo mais to temps combo te ayambi a tout disco maman ozana o te na ko luka mobali a pesi combo mobali ay ko luka mobali o luke po na moment confinement ba bazo bima te tala kaka wa ko ma confinement o te ngana ye pona ya ngote ngana ye fa bangale to solula o bika basi o ya mibale basi o ya ba chéri biso basa libanda ndenge to binoko o mona kolo mobali kuta sana ekimia mais biso yoka munoko to sala kanango minoko to sana ngo donc ça compliqué ne mama atuni mwana na 5 ans o yebili tata wapi mwana bandi ko expliquer non quand on part chez tata on me donne des bonbons des chips des chocolats on met les dessins animés papa entre dans la chambre avec tata il reste un peu longtemps là-bas après papa va sortir et puis on rentre à la maison donc maman comprend maman les kangunde yeyo bandeko tala risque mona mwasi oya zui o uti ne pas na yo na moment ya confinement oya koluka mobali tina ndako na ye quel risque osi ba bomi yo mama mama yo mtu otala nga soki ba bomi yo na kati ya ndako wana okosala ndenge nini risque ya ndenge wana otiki ndako na yo na ba conflit oya kozwa coronavirus na balabala tala risque ko toke tina po atut na baboyalité mama zela mobali baboyana définitivement après yo boyo kana ndenge na bino me ko tika ndako na yo ya kokende ko luka mobali place azalaka vraiment et ça linga passe na motema ya kozwa ba risque ya niveau wana nde mama akeko lamusa mobali po mobali asaki kolala akeko lamusa ke lamwa kuna soki nani yango tata kuna zoluka yo mobali alamuka ya na salon boy wo yo kosala nini ote no banda confirmer bandaki ozobe ngate ozoyate eloko moko te sikoyo ote donc epesi pesa mbwa aboyi couple bandi ko swana na ndenge moko na ndenge mukiete koswana fi wana pena mobali pesa mbwa aboyi tala niveau place couple ki na confinement oyo mama wana tellement to sakade bien ko benga na téléphone première chose na yebisa ke no ko benga mbila te parce que dans moment confinement et ko pesa bien te et puis deuxième point na yebisa ki ye zana maîtrise joie maîtrise ko sala fi wana le côté bimisa fi wana akene tranquillement yo vanda no calme tala spectacle nini mobali no ko sala mais ko boya ena nude zalana no calme tala confinement de konanga place zo mama mibali tala confinement oyo secret yebana kite eyebani mama zo senga conseil yo mtu zo tala ngo zo landa ngai azo senga conseil nini asala mobile na ye aboya ye asala ye nini aloba nini po bangona mo mwasi basana mo pela procédure ya divorce te et basana bangona problème te likangu azangi pe patience parce que ayebalobi ke non mobali ayebisaki ke ndo basi baboyana basana procédure ya divorce tala makambu place ekomi bandeko na ngai tala makambu place ekomi pourquoi ko risquer vie na yo ke ndoko luka mobali tina ndako na ye zela confinement mokole kosila bokuta na place o bino bokutanaka bokuta na place o bino bokutanaka bandeko na ngai mibali botia ko risquer ba biloko mususu ozo kende place likangu tie ko mema mwana te sko mwana nanu muto revese yo avant mama na bangwa yeba po mwana wana ayebi tata wana fi wana be age tata papa présenta mwana wana tata tala mwana nde ayebi si so fi na pe aya ka ina ndako te ne mwana pe ala lo balma ka tata te bien on zo pesa au conseil confinement oyo to ba kozana kimia to ba ko éviter ba problème na moment confinement oyo to linga to créer ba ambiance bien na bandako to éviter ba choc to éviter mo penza parce que to za wana 24 na mibali na biso na bana na biso yo mto zo tala ngai
conseil okopesa mwana mwasi oyo yango nazoyebi biso tia commentaire na yo po tosunga mwana mwasi oyo mpona selo mwana mwasi oyo bateli nasala aboya ye abenga mbila abenga na ye akende kokuta likambo wana azosenga conseil. Donc yo moto ozotala ngai vraiment sungai na conseil tia commentaire na ona se to sunga mwana mwasi oyo azosenga lisungi. Yo moto ozotala nga vraiment kozanga te ko s'abonner pe ko partager olingi filmage na yo olingo leka na émission na yo contacter nga na zawana tozo sala émission moko socio-culturelle émission moko zaba mutu zaba valeur. Voilà, on a koyebisa yo tokozanga toujours kopesa toujours bambote na ba oyo basutenaka ngai président nga Semble Matama na peso bambote belé grand frère nanga Pupa Mado bambote belé Janine Sungu mwasa bato ya Pasichebo na peso bambote belé Gikonde Mobala Malonga bambote belé pourquoi pas David Galiano grand frère nanga JP Makengo bambote belé grand frère nanga lisusu Ngoudifar grand frère nanga Fidji na peso bambote belé pourquoi pas grand frère nanga papa Mazé Alea na peso bambote belé place so bozali peso bokuta mais pourquoi pas le premier ministre ngala mo métier bona kati ya République démocratique du Congo na peso bino bambote belé ba mama nyonso ya tunga nzola na peso bino bambote ebelé pourquoi pas président Dodoli na Hollande Dodoli Luzolo pourquoi pas président Jacques Mayekou na France et pourquoi pas grand frère nanga Dédé Mabiala en tout cas na pesi ba mbote belé bo partager vidéo oyo et pesa toli bo tangu sa vidéo oyo to sauver couple oyo ngait na part nanga na sa contre couple oyo et kufa na sa contre et ba se séparer en tout cas to suka couple oyo yo muto tala ngai to ba ko éviter ba problème na ndaku na moment oyo ba confinement to sala bien bolingo na biso za kitoko to soigner ba blessure intérieure to provoquer ba blessure té mais to soigner plutôt ba blessure oya kala to sala bien yo muto lingai kozanga te ko s'abonner pe ko partager. À la prochaine, je t'aime beaucoup.